Media News ni magazini ile inatukaburaka mainformation ya kweli ile tunafuataka kila siku Lingala News. Lingala News magazine atuafila information mimpe bijalama amalila tukilonda matukiluka. Lingala News ina magazine betulanda ku RDC Lingala News. Bolandaka Lingala News magazine oyo epesaka information ya solosolo. Ne vous trompez pas d'adresse pour être bien informé, suivez Lingala News. Lingala News toujours, n'oubliez pas de rester connecté sur Lingala News. Yambo Bazangwa Solo. Lingala News, seule information vraie ya Kin. Yango wana de Lingala News. Yango. Babi na sali mpo Lingala, babi na sali mpo Lingala News, tanga masolo boucle. Mama e Église Christ et Compagnon oyo ya département ya bamama bazalaki na 11e édition oyo babengi échange de partage de la jeunesse féminine. Oyo bamama mpenza, 11e édition na bango, bamama babeti sete mpenza epai ya bajeune mpe bajeune fille mpe bamama baya koyoka loto oyo ndenge nini mwasi akoki kochanger mpe ndenge nini mwasi akoki kopartager na jeune fille o féminin. Vraiment, ndeko mama mpe jeune fille, kozanga te le 16 janvier, vraiment oyo koyoka maloba ya Nzambe. Balobi boye na micro ya Ling. Lobi ezali journée na biso spéciale ya jeunesse féminine. Yango wana tozosala, tozobongisa relève na biso. Bafrançais balobaka: le lendemain, le demain se prépare aujourd'hui. Biso tokoleka, mais il faut topréparer jeunesse oyo bakosoutenir biso lobi. Yango wana topréparer journée moko spéciale, ezali 11e édition banda tobanda journée oyo. Yango wana tozobenga bajeune sœur nyonso, bajeune fille à partir ya 10 ans, baya lobi awa na Songololo 135 à partir ya 9h30 kino na 14h30. Bato nyonso baya, toza na posa na bango. Tolingi bana na biso bayeba eloko nini bamama bazosala pour que lobi, ntango biso tokozala te, bango bazwa relève na biso. Nous faisons appel à toutes les jeunes sœurs, à toutes les mamans, même les papas aussi, de notre 11e journée de la jeunesse féminine de l'église Christo. Nous voulons préparer nos jeunes sœurs pour l'avenir de demain. Puisque quand nous ne serons pas là, ils seront en mesure de nous remplacer, de faire ce que nous sommes en train de faire. Nous ne voulons pas les laisser comme tel, mais nous voulons les préparer afin qu'ils sachent comment il faut aussi travailler dans les années qui viennent après nous. Qu'il n'y ait pas une rupture. Alors nous appelons, ne tardez pas, demain à partir de 9h30, nous vous attendons. Nous avons notre séminaire qui dure à partir de 9h30 jusqu'à 14h. Soyez les bienvenus. Kokenda kozalisa na bapangi nyonso awa na ville ya Kinshasa, parce que moi coordonnatrice ya jeunesse féminine ville ya Kinshasa, kokenda kokokila bamama mpe bajeune fille nyonso bakwisa basi bedre vwanda awa nzambe na komonisa bao nini ifo basala, banani fo bavwanda, nzambe babongisa relève ya beto ya mbasi. Alors nde babongisa, bakwisa basi. Thème ya beto ya mvula yai yake: comment mener la sanctification face à la modernité. Vwanda mutele kosikisa ndinga ya Nzambe to tobala ya Lingala, liloba ya Nzambe. So mpe tovanda basantu ebele, mpe vwanda basantu iki faso awa mpe modernité mpe telemela beto na batelevizio, na batelefone, banzila mingimingi. Yalo biso na koyebisa bana mingi bafanda sala nzambe atambula mpoto basi batomboki na bajeune sœur bamanke mpe bakwisa bao nyonso bake vwanda. Le bienvenu katikati. Babi na sali mpo Lingala News, tanga masolo boucle.